Isabelle azali koyoka mawa kolemba mpe mwa kidiba baposa oyo eleki. Azali koyoka lokola ete makambo nyonso ezali mabe na bomoi na ye. Molakisi ya Isabelle atuni ye soki azali malamu. Isabelle ayebisi molakisi na ye ndenge azali koyoka. Molakisi na ye apesi ye likanisi ete ameka kokoma na journal na ye mokolo na mokolo makambo misato oyo azali na botondi mpona yango. Nsima ya mwa mikolo, Isabelle atalisi ete ezali pasi kasi esalaki ye abongola makanisi na ye mpe amikondola ete azali penza na makambo na bomoi na ye oyo ememelaka ye esengo. Ntango tozali na se, tozalaka na momeseno ya kotia makanisi na makambo nyonso oyo ezali kosala ete tomiyoka bongo oyo eza mabe kasi ekoki kolembisa. Ntango oyoki mawa, tala soki ozali na makoki ya kokela esika mpona mayoki mosusu lokola boyebi na esengo. Mimeka mpona kotalisa makambo misato oyo ozali na botondi mpona yango. Loba na mongongo makasi tokoma nazali na botondi mpona ekoki kozala pete te na ebandeli kasi kanisa yango lokola ngala sisi mpona bongo na yo. Kobosana te ezali te ete ozali koluka koboya mayoki na yo ya se kasi na esika na yango kokela esika mpona mayoki mosusu oyo ekoki kosala ete omiyoka malamu.